Lisolo ya lelo ekokamwisa yo ndenge mama ye moko akoloba yango bandeko epesi pasi muselekete abibongo na sapatu ya mwana na ye alingi aswa mwana oyo likambo ya somo boye esili wana te kaka mwana ya mwasi yango araignée ya libumu pembe abimi bongo na suki ya mwana kati alingi aswa mwana na suki. Qu'est-ce qui se passe? Pona kokende musika esili wana te bandeko yoka mama na likambo mama alali to aboti mwana na ye mombali abimaka makila na zolo nzoka tata na ye moko nde abetaka ye bantate na mutu pona makile ba mwana na kufa. Likambo nini ya somo boye histoire ya mama oyo bokoyoka yango lelo ekolelisa yo bandeko partager ezali suite ya histoire oyo mpuku autaki Lyon ayi kotia bongo kolia biloko na shop na Kinshasa suite nango yango wana. Papa Fiston mwana mkonjo na kangie suki mwana valala Dorcas nabi Dorcas ikia je vais na attaché au bamesha volala Papa Fiston araignée oya libumu pembe ona nakati ya mtu amona nakati ya suki araignée ya muneno ya mwindi wana libumu pembe na mtu ya mwana ngabi nzambi na bwa ngabi araignée uti wake koti na mtu wa mwana ngabi za araignée kaka na poison sike ngoma kichwaki na pongi mwana ngaji kufa na pongi yokata tana bango za araignée te ose trompo mwana kibiente za araignée ngabi boniko ngabi araignée te me mwana wa mwasa kontinyaki komona biloko mwana wa mwasa kolata sapatu boye muselenge te na kati zolingeswa mwana zuki mama les arve me piquer kokamwa na Belgique précisément na Bruxelles David akufi ça fait une année na ndako bayebaka te baye komona corps na ye après une année na Belgique. C'est dans ce studio, au 4e étage d'un immeuble social de Laken, que le corps de David, un homme d'une 60aine d'années, vient d'être retrouvé par la police. Cela fait plus d'1 an qu'il n'avait pas relevé son courrier, en froid avec sa famille, il n'avait plus de contact avec des proches. Personne ne s'est en fait rendu compte qu'il est probablement mort fin 2021. Je ne l'ai plus vu pendant un certain temps, je ne le voyais plus sur la passerelle qui est ici à côté de nous. Et donc je me suis dit sûrement qu'il est parti dans sa famille en Afrique. Moi si obumoni yazali kondima lobi polygamie ezali normal surtout pour la basi oyo basala ka esenge mibali basala polygame pour la basi waka temps ya kosokipe bongo na bana. Donc je suis pour qu'il y ait une polygamie saine. Et lorsque je parle de polygamie saine, c'est une polygamie dans laquelle les femmes ne sont pas dans la même maison. Ça veut dire chacune a son chez soi et à chacun son moment. Donc de lundi à mercredi, monsieur est chez toi. De jeudi à vendredi, il est chez moi. Radio Collectivia Fiston, tous s'abonner massivement, c'est validé. Mobali mbinga na munangolo aboya hydroquinone soki ezotambola basheri bazokwea mayanga na retrouve douce tendresse affection epana yo nasalelo nini mpo ndimake na kupendaka sana shitakwacha pelende wenjoro. Pour l'habillement des classes de vos enfants, pour l'élégance de vos enfants, désormais, visitez le magasin Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo, l'habillement officiel de vos enfants. Awa epa Mama Charlotte, mwana mboka bo monake bana mboka congolaise tala biloko ya kosala epa bapaya ateli biso bilamba banda de 0 à 3 mois yango yo soto yawa de 6 à 9 mois tokera de 9 à 12 ans tozana nyonso bana mibali na bana basi soto yawa bomoni oya bana basi ndenge mwana zo putsana toza lokola wato yene 8 ans tiko mata yango yawa koto yo ndi makambo mwana zo bimondire ministre ya bataille nyonso yango ba Samuel ba Chuchu yango yo abika la tsabana oyine to butaka elengi tala ba fest bana mwana bimi na fete batu ba komobanga soki olingo somba biloko oyo omonike olingo sepelisa mwana na yo ko déplacer na yo te okotika na internet okomona adresse na biso yango wana. Little People Shop chez Mama Charlotte Caputo. Adresse Edenval, Greenstone Shopping Center, shop numéro L119. Téléphone 011 52 46
366. À Jamestown, nous sommes sur Meyer Street 183. Jamestown Town, Johannesburg, shop numéro 5. Téléphone 082 324 85 22. Place nyonso zali benga biso kotaka ligne benga biso teotikobila batine na ndako. Little People Shop tozana bilamba ya bana ya qualité olingi osomba kota na website na biso retrouver biso na Facebook toza online pe soko osomba partout na Afrique to délivrer bino na ba Korea na biso préférence ya malamu ya original. Donc, c'est la livraison à domicile. Little People Shop met à votre disposition l'achat en ligne. Allez sur Tekelote, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. Il vous sera délivré jusque chez vous à la maison. Mais aussi, allez sur Zando, tapez Little People Shop. Choisissez l'article de votre choix. On va vous le délivrer jusque chez vous à la maison. Visitez notre Facebook page, Little People Shop. Little People Shop, ya biso moko. Little People Shop, ya bana mboka. Mbote na bino bandeko balandi ya Radio Lokole Télévision, bisika nyos tu bozwami. Merci na confiance pe fidélité bopesaka na programme oyo. Radio Lokole masolo epai wapi tokutanaka mpona kobeta masolo ya makambo ezali koleka bongo na communauté na biso africaine en général, particulièrement ya biso bato ya mangala oyo bayebi ngai elongoli ya mpe matondo ezonga mboka ya bino. Kasi soki oyebi ngai te, kombo na ngai Fiston Pelende, tata ya Sedek. Soki ozali mba ya liboso otala biso ndeko na bondeli yo, s'il te plaît s'abonner liboso na site na biso oyo et puis au final cloche la notification pour orataka ata programme na biso mon côté. Soki ozali déjà abonné, yeba bongo ko partager l'émission, partager na bara chaque fois. Soki o partager peut-être les solo oyo sungi yote mais ko sunga ndeko moko quelque part. Tango tali ko sala kotala ko boss na te ko like vidéo. Yo esika bakomika très bien au fini yango o like vidéo. Okomona bato bali kotala ebele mais ba like ye mokebo like kaka vidéo bandeko. Yambo to betelo lisolo suite ya lisolo auto betela ki yo to yebi lisolo etali mingi bobengi biso mingi pona lisolo wana oyo mpuka uta ki Lyon na France ayeko lia ba catch be ilamba ya koteka na Kinshasa suite ya lisolo wana bokoyoka yango lelo to préféré mama ye moko a expliquer makambo ya somo oye amoni kasi nan to communauté yambo to koma wana tika to développer bongo ba titre oyo bomoni bongo na sommaire. To profiter pour na kopesa mbote pelongonia na Teyonga Nduchilamwina leader na Cape Town Congo oya longa makambo kopesa batu musala na Cape Town yebe na engagé plus de 65% dans la Cape Town na Mada City. Teyonga ndo combien c'est que bien to bo sanité restaurant Mi José na Pérou congolais tout olinga koleka biloko ya bio pour tout le monde a mingi biloko ya mboka ezalaka nango mais na Mada City moi difficulté soki na Mada City kende kaka pa mama Mi José okole biloko ya bio bokomi c'est que bien DHL mbote na yo toke de bongo na Bruxelles na Belgique kamwisi batu africain on a kombo ya David ye akufa na ndako na ye na appartement ça fait une année bandeko mutaye bakate ba ko yeba ndenge ata yo moko mutakufa une année soki mutakufi déjà na 4e jour a dégagé ka odeur moko boue. Est-ce que ba voisin na ye babanda ko ka odeur wana te? Qu'est-ce qui s'est passé? Mutu akufa une année près ba ko mona une année ba ko mona neni ke mutakufa pour une année. Ali ngos ata 10 ans ainga a procédé de décomposer ba nga yeba te. Qu'est-ce qui a fait que ba ko yeba ndeko na ye une année après abenga ka ya ele ka souté on c'est sûr que téléphone ko il a déchargé kangami ba tu banda ko kanza lokola ake Afrique njoko ake Afrique te. Abenga pe kuna yaza awate abino safa abana ole autor alle kananda ku ya sika fa la abeta porte abeti porte mto afungola te. Finalement il n'a pas compris miracle ina salaki tanga bengi mbira ba buki porte ba kuti mutu déjà décomposé une année s'il vous plaît un jour te deux jours te mais mutu akufa comme na David ba comme na ndoto na ye après une année ba voisin ba sala ku témoignage ya mindelo abino
tobana komona na couloir awa ya un temps to mona isuti to kantsaki lokola kutu akela ki Afrique pesi pasie landa reportage au na témoignage ba voisin ya Mindele. C'est dans ce studio, au 4e étage d'un immeuble social de Laken, que le corps de David, un homme d'une 60aine d'années, vient d'être retrouvé par la police. Cela fait plus d'1 an qu'il n'avait pas relevé son courrier, en froid avec sa famille, il n'avait plus de contact avec des proches, personne ne s'est en fait rendu compte qu'il est probablement mort fin 2021. Je suis très affectée parce que personne mérite la fin des vies comme monsieur, toutes les personnes qui ont la trouvé donc mort 1 semaine, 2 semaines, 5 semaines, même 3 mois, mais 1 an plus. Donc c'est impossible d'accepter ça, humainement pas. Ismaël se demandait d'ailleurs pourquoi il n'avait plus vu cet homme depuis des mois. Je l'ai plus vu pendant un certain temps, je ne le voyais plus sur la passerelle qui est ici à côté de nous. Et donc je me suis dit sûrement qu'il est parti dans sa famille en Afrique. Au foyer Lakenois, cela fait quelque temps qu'on se demandait pourquoi ce monsieur ne payait plus son loyer. Mais pour que la sonnette d'alarme soit déclenchée, il faut que les dettes soient au-dessus de 4 000 €, un seuil qui n'avait pas encore été dépassé. L'assistance sociale y est allée, a trouvé porte close, pas de réponse, on a fait rapport et a contacté l'agent de quartier pour l'informer du fait qu'il n'y avait pas de réaction. L'agent de quartier à son tour est allé sur place, pas de réponse non plus, et nous a informé du fait qu'à part notre alerte, il n'y avait aucun autre indicateur, aucun proche, aucun voisin, aucune personne de la famille qui avait dit il y a quelque chose d'inhabituel. Pour Christine Mailly, du réseau wallon de lutte contre la pauvreté, il y a de vraies questions qui se posent face à ce drame. Je pense que ça doit nous questionner, ça questionne la société, ça questionne notre relation à l'autre, mais notre relation à l'autre, elle est aussi conditionnée par que veut-on faire de nous dans notre société, des sujets en relation les uns avec les autres, ou bien des objets d'une organisation qui doit galoper, etc. Finalement, après une longue absence, c'est le frère du défunt qui est venu rendre visite et qui aurait donné l'alerte. Un décès dans l'indifférence qui interpelle au-delà de ce quartier bruxellois. Yamboto continue to la communiqué nécrologique bisos to yeba qui est frère Mente Talentina. O abade ko yemba Talentina ngaina linga kankolo Yesue. Talentina ngaina makala biso yeba nzembo wana sto yeba na mikie. Papa wana il a tiré sa référence à Koufil Bomona wana. Donc au nom de toute l'équipe de la radio locale télévision, nous présentons nos très sincères condoléances à la famille de l'illustre disparu d'abord, mais aussi à la famille et de la musique chrétienne de la RDC, pourquoi pas de toute l'Afrique. Donc repose en fait frère Mente Salai Musala Nzamba Yambayo o mboka yaye. Likabu ya polygamie ezalaki nango tabu te tangu ya bakoko na biso bazalaka okomona papa moko azalaki na mwasi mibale misato tina 12 bana kokoma okomona basha babundaka pete bayokanaka très bien mama ya liboso asa lokola chef na bango nyonso to mesika boye basi olingi te mobala zo deuxième bureau olingi te mobala zo troisième bureau, qu'est-ce qui ne va pas olingi nyonso sala ya yo moko mais tanga ko satisfaire mobali et comme problème moi si oyaobi ezali mabete ezali ko très important surtout pour la base au basala ka musala. Mais au moins 2 femmes. Et puis que lundi, mardi, mercredi, papa a pas n'a s'occuper na ye. Jeudi, vendredi, si kuna accueille pas ya mususu. Est-ce que maman a eu la raison? Bon, mon ni polygamie. Il faut zonga nango. Ton aimé pas Bible peut expliquer la polygamie. On ne sait pas. On doit suivre la Bible. Toute la logique ya mukili. Yoka maman ode ya kulubango clairement. Je sors d'un mariage et le problème que j'avais c'est le sexe. Faut le dire. Je sentais que je n'arrivais pas à le satisfaire toute seule. Ça, faut le dire. Parce que si vous avez un homme qui a un appétit sexuel vraiment, à chaque fois, il le veut. Pour une femme qui travaille, déjà, elle ne peut pas assumer. Donc, je suis pour qu'il y ait une polygamie saine. Et lorsque je parle de polygamie saine, c'est une polygamie dans laquelle, bon, les femmes ne sont pas dans la même maison. Ça veut dire chacune a son chez-soi et à chacun son moment. Donc, de lundi à mercredi, monsieur est chez toi. De jeudi à vendredi, il est chez moi. Voilà, donc je préfère que ce soit comme ça. Déjà, ça va m'aider. J'ai le temps de me reposer, de m'occuper de mes enfants. Donc, au moment où il revient, je suis prête à l'accueillir. Voilà, donc je suis pour la polygamie saine. Il faudrait que nos sœurs acceptent ça. Il faudrait qu'on nous réapprenne ça. On est venu avec la culture européenne où on nous dit il doit être mon homme à moi toute seule. Mais c'est ça qui nous pourrit la vie aujourd'hui avec le phénomène des Chisa.
Tout simplement parce qu'on a voulu nous faire croire que maintenant nous sommes européens, on peut vivre comme les Européens, voilà, un homme doit avoir une seule femme, mais je dis non, c'est pas possible. Un homme devrait avoir plusieurs. Il faudrait que la polygamie soit saine, il faudrait que les femmes acceptent cela. Merci. Partie 1, numéro 1, to première partie, totalisa kibino, bomona ki histoire ya mpuku, auta ki Lyon, na France, ayeko lia biloko. Ezaki dessiné na magasin na hôtel, pesa ki biso pasi ya kosakana te, bandeko ebele. Balela ki pona histoire wana, comment est-ce que papa ye moko, akoma ki ndoki ya kosakana te, a maltraité mwasi na ye, en complicité na grande sœur ya mwasi na ye bomona ki yango et suka ki ndeko wana te kasi lelo mama ye moko aye apesa bino ba révélation comment est-ce que papa wana bakambana na ko sala papa oyo azaki soki alali bandeko okomona pena bato ya mikuse ezali na mosali moko ya nzambe pa kufa ki babeta histoire bata mikuse wana aye bata mikuse wana soki papa alali badi ko ronfler ba bimi misu ba kangi na matoyi misu ba olia misapido misu ba beta ye pasi ya kosakana te boka ye boka kopesa témoignage na lisolo ya kopesa yango kaka na lisolo mama ko expliquer bino comment est-ce que mwana na ye ya mobali a souffert qui ava bota ye mwana ya bilaka mwana bimaka makia na zolo. Qu'est-ce qui ne va pas? Prophète atalisiye na ça rabino parmi les faux il y a de vrais ba prophète a solo bazali mbote na yo prophète Alijo vous ont insisté vous avez besoin numéro prophète Alijo benga bisto ko beksa yo pour atali sa yo vina ondenge zali ya mbongo te ya pamba ya kisite Saint-Esprit bonzambe sa na kati ya moto na nzambe ya bimo ko sentir bato ba ko benga ye bato ba ko solola na ye ba ko témoigner que ya nzambe ya solo mwana na ya ba na ko makia na zolo nzoka nini papa ane ko beta mwana nzete na mutu abamba kilali aboma mwana wana po mwana wana prophète alobeza yi mwana ya bilaka mwana wana muta kusukisa papa na ye na suka mwana bimisa bana nzungu ya papa oya bakisi na ye ebmaki mpwasa esila ki wana te mwana na ye ya mwasi museleke ta bimna kata sapatu yaya tango to kata sapatu moso rappel attention heureusement yo omona kata sapatu ya liwana okoti mama olikolo oyebi na katite ava okota sapatu zwana sapatu betana nubwe tala c'est là que la quantité malgré aux na immeuble malgré za wapi talaka sapatu na yo na kat nango mwana museleke ta bimna kata sapatu so akota liko nde asuye mwana kufu ma motalaka museleke ta so pa swaka yi so pa swaka de siko aswaye ilingo za ndenge nini esili wana te mama zinga mwana suki afundika mwana suki mwana na ye ya mwasi bandeko araignée abimina mutu ya mwana araignée libumu pembe araignée ataka soka sio kwa mwindo ya pembe soka sio kaka boyi mbala moko okufi poison pasi ya kosakana te papa na ye chose grave bandeko na kotika la yo moko kalisolo ya mama na wape soka mwa synthèse ba grande ligne papa akoti na mutu ya mwana tellement mwana abande komona to yesaki bina émission elekike papa wana bade ko beta mama wana ya kosakana te mwana 5 amona ki yango ade ko mona yango tanga komi na kelasi mwana bade ko répéter makam oyo papa ça n'a pas traumatisme mwana wana ya mwasi ya botama liboko moko tala liboko moko mukwa moko pardon toyebi ke mukwa moko ça la bongo pona bana mibale kaso mwana mwasi mukwa moko force za wana ya kosakana te bade ko beta balinga na classe ya kosakana te yaya yo mwana na classe ka mwana saka mobulu baya ko benga yo kaka o mwana na yo nenga liwana ya bundaka na classe mwana na ya koma kuluna ya tala chamba bolongo na se kikuluna koma wana nani akomisa kuluna ya surtout ba mama soki bo simbi libota nde mama mtabomba ka libota sinote mawatru nzoka papa na ya kocha mwana na esprit na école ba déclarer mwana wana azali balobi nini mwana wana zai maele kokate mwana za maele kokate ningani Koba mwana na yewana na ekole ya bakizengi ekole bazoba nzoka papa akoti na demo epa ya principal epa ya préfet epa ya bakambi ya ekole bake na mwana epa ya batu ya kizengi po babebisa mwana mémoire objectif ya papa c'est là ki mwana wana mémoire na ye ebeba ata yo moko mwana oyo boti papa oyo nyoso wana en complicité nani na mama kulutu na bango ata bino moko makambo ya somo témoignage ya somo bandeko ekolelisa yo yoka mama yeboka na kapsa témoignage yoka et puis bota na photo ya mwana oyo pendant que baba andoloba photo ya mwana ko défiler photo yango ye wana mwana oyo tobetela so ye wana
na esa bino bis to beta rande mokolo so alingi soko to tia photo to tia ka photo so to tanga kombo to tanga ka kombo soko boy tanga kombo te to tia photo wana mama kuta yena beto tia photo mobima biso pona ko bomba mwana to bombika mwa mukeme oyo yebi mwana oyo akomona tala pena mwana oyo komona mwana se mwana akoza na mwana oyo azamwa mwana kizengi chose grave tala soki muzali mwana elaka o nzambe apona ataba yendenge nini nzambe akusukisa mutu banda ko basama yete na école mwana kizengi mais basala concours ya dictée ya orthographe na école mwana wana zaki la seule mwana ya mwasi oyo akoma dicter très bien sans faute na français azwa trophée na miti oyo azwa du diplôme à la université ne bozo mona ba photo ko défiler tant maman pe témoignage ba photo ane ko défiler yaya na profiter fana tikila témoignage ya mama oyo yoza o aka en école o ba bengo na école mwana na sa maele te il faut que tika ye na école ya ba tema boma ya ba kizengi ya ba o basala ba retardé mental yaya sosola yo mama yo papa osakala mwana ona ndaku na esa ka chaque fois papa ko koma pe ndoki na yo moi c'est pas ko ndoki na yo soki mama aza ndoki moi ça ndoki papa faut aller se réveiller soki pe bo mbaya ça réveiller maman na ndaku faut réveiller surtout ba maman faut to tsaka ba bolongo na sto sambela parce que maman bébé ça très difficile pour maman na mingi na bana tala lisolo oyo maman mta sauver moi na ye moi na ngaka ko ba kizengi neni moi na ngaka très bien moi na ngaka na problème te moi na ngaka ça non normal alors que ko ba kizengi neni papa to telemela makambo na keba diable ça ka rusé ndeko maka benga papa fisto na moni okomi pasteur d'habité ba mama na za pasteur te tozo beta ka masolo opera ofunga communauté to beta ka masolo nyoso tu masolo ka ndenge yaka soko ena makambo nzambe to kena makambo nzambe soko ena makambo nisa mukili papa poza la ka éveiller objectif na biso ya kofunga la bino minu miso pardon ya ko peigner émission o soko tala ngondeko ko pa bomba ya ngote partager ka bandeko partager ka tozo na besoin to komaka ka 10 000 abonnés à Pamba pour l'instant tozo umela makasi to ko ba 7900 kala mingte 8000 mais soki déjà to komika à 10 000 nde boza ebele nde botala ka biso cheka ta bo s'abonner mama 10 000 ça va nous faire plaisir voilà to tiki la osiko oyoka mama oyo ye moka beta lisolo na ye yaya yoka comment est-ce que mutu pena mama dans les vies pena boye bebi na bosa na komo na ngo bebi so o sala soso ezaka na mbuma moko boye ezaka mbuma ezaka vert mbuma so ke pasu ki comme soso bololo ezala pas mutu kopo na bosa na bosa na komo na ngo bakoloba yango akoloba ngo mbuma wana so ke pasu ke na libumu bandoki ba ya basimba libumba bete na libumu na nikolo ba mingi te témoignage oyo moko yoka yango bandeko eko pesa yo pasi ya kosakana te mama to fungola miso landa témoignage oyo après kobota bana bitumbi bana elandaki bana donc mwana bona bandina ya mwana mwasi après nakoma na oya mobali eza histoire mbali ya mwasi donc mwana oya mwasi le na boti ye mwana tango akomi na âge ya 3 ans mwana akomi kosala mobu mwana ze avivraki déjà femme bati bazobeta mama ya bengaka polisi mwana koma ko agir bizarre l'école azobeta baninga no mais psychologiquement papa ba psychologue na ville à Lyon ba serena 12 ke mwana atango akomi na 5 ans na mobulu wana za kobeta baninga makasi avec na makasi mkuu wa moko mwana mwasi mkuu wa moko papa mwana wana ba psychologue wana ba serene ba lobi mwana nanga asa retardé mental ke basali analyse batali ke mwana zana cerveau ya ba retardé mental yo mko retardé mental bana bazoba ngana lobi mwana nanga zoba te papa yaya na tata mwana na kuta bango na réunion na balobi ndima mwana zoba batinde nekola bazoba kabi jamais na kondima te je te dis papa fiso histoire yaya lobi ndima baba no futo 900 € ba handicapé baba ndako ya kozwa na voiture wana ziko na yebite na zena zo confirmation na yeba kiteke baza bandoki baza manipule ngai ndima kaka mwana tata dorma mwana na ya binginga ayibisinga likambo zali awo pa ya mwana ko participer na réunion ndima kaka ko signer ba papier mwana batinde nekole ya Christ wana ba retardé yi tata pesa accord ya pesa accord na bishame wana nazana sema likini nga bishame wana likini bebe
wana bota kitangeza kina kaka wana likine modena ngabi na konjimate mwana nanga za zoba te ba psychologue babi ozo signé ba papier mwana akokoma tana 6e primaire D mwana oya sana cerveau ya babebe mwana oya kozala bona donc avancer te aza retardé mental ngabi jamais bonende mutolobi mwana nanga na bota ya bonne santé batikala koloba nanga ta za zoba na mona basinya zoba tingabi na yuti mutata na bango na biyo soko zana kindoki na yo jamais na kosigné ba papier papa comme na boya komoni na poto awa il faut moi sina mbali bandima nga na boya isuka bongo papa fisto mwana nanga na âge 5 ans batindela ki ba auxiliaire de vie oyo bakipaka bana bazoba mwana nanga zalaki ekara bana nyonso soki professeur bazwi maître normal mais oyo anga zalaki na mutu azopesa baenseignement ya baretardé papa fiston mwana continue kibongo ti mwana tanga komi na 10 ans bakomi lettre l'école donc basali nini concours moko l'école mwana mutabimaki première na concours nini ya lettre akokoma français directrice abenga bi mwana oyo tolobaki azazoba me na tala bana nyonso bakomi mutakomi lettre ya français sans faute ezali abi telekeli biso papa mwana ekokende collège siko na sali demande ya nationalité balobi okokende na école nyonso mwana tangaki o récupérer ba école nyonso po bapesa basala nationalité ndenge basalaka papa nazonga na école wana mwana ake collège ni po azaki ndeka primaire ake collège ndenge nini mwana to déclarer ye retardé mental zoba awa ndenge nini mwana oyo akokokende ko biso tondimiti mahela ndenge nini a redoubler mahela mbala moko a réussir akende collège tout rebeka kokoma tana collège papa fisto mwana oyo nzoka ndezalaki pla ya tata na ye abebisa mutu ya mwana wana ngali rona zo ba confirmation makasi te ke kindo ke penzo zo mona zana na ba doute est ce ye to wana vraiment na zo ba confirmation te papa lelo mwana oyo ba déclarer que retardé mental yo mtakoma na deuxième licence lelo to monde ngamba kwa kamusaka batu vraiment retardé mental yo lelo deuxième licence na Lyon ba psychologue 12 ba déclarer mwana retardé mental akokoma tana 6e primaire D ngai omoni nako tinda photo nako tinda leo na photo lere ba pesi diplôme d'état nako tinda leo ba image wana tango ko tia oche bitala muntu ba déclarer ba yango bana na point na via muntu ko tia pointe tia virgule po oyebi série zo continue ebinzamba ko sala sema muntu te o muntu akobonga te o muntu okende musika te yo lobi yo nde nani nzamba lobi na dernier mot te tika nzamba loba dernier mot tu vois bon toyeko koma na oya mwana mobali na yeko bota mwana wa mobali papa mwana tanga komi 1 mois d'abord mwana jeune mwana mwasi na bosa ni loko moko na debia ne bandelia tangu na boti mwana tangu na zuzema mwana wa mwasi komi 8 mois 9 mois na kenda église mama profete so apriaka pona ngaya utaka Côte d'Ivoire apriaka pona nga profetizaka ke okobota mwana apriaka pona ngaya ko profetiza kile msinga na église alipomona mwana mwasi azana zema munene abi mwana oyo na monde ténèbres mobimba esangani ke mwana oyo abota mate abi ndio tozo ba réunion za na deuxième monde balingi mwana abota mate mwana aza Deborah aza musana nzambe munene me mwana akobota ma au nom de Jésus abandi ko prier pona ngabi monde de ténèbres lingi mwana mona jour de abota mate abi réunion na monde balingi mwana abota mate po ata neloko nzambe papa église sile na poko na zongi na ndako na vanji tata lalaki nomana abanusa koshimara esika lalaki ngana la musie nini na loje okufi bazipiki otra pembe okufi na mwana na zemi ngabi au nom de Jésus na okufa te papa lena okapasa kobota na kena bota mono ebike mwana zalaki na se mwana matanga na mutema mwana matanga na mutema mwana zobota mate batala kole vimbi ekangami docteur ame mwana zalaki na se mbala moko ba douleur bandio mwana bandi matili kolona mutema papa na sala 3 jours na hôpital mwana kitakate perfusion akokitsa mwana perfusion akufungula kole perfusion kena bota papa ngai muno kwekauka ngana commission na binzambe nazokufa nzambe wana yana ngana pembeni zo mwana mama na ngazo papa 3 jours butu na mwana lelaka ngabi nazokufa ngana zokufa na zemo
ekomaki mon 3e jour na bi Seigneur l'Éternel est mon berger na puissant je ne manquerai de rien Seigneur même si je marche dans la vallée de l'ombre de la mort je ne crains aucun mal parce que ta louette m'accompagne Seigneur je ne crains aucun mal parce que tu es mon Dieu papa fiston nga mutu mwana mataki na mutema kole vimbaki oyibike mwana bima balokota mwana na se akita na se mwana na mabele bame ya bengi boya aboti babi mwana bimi ndenge nini tonga tuka no sale Césarine top misa mwana baya kolokota mwana na sima na se prophète papa Fisto amen wana ndi bandili mwana wa mwasi après wana mususu continue bona zokota na oyo tangu na yeko zwazeme na yeko bota mwana wa mubali tangu na boti mwana wa mubali papa le mwana komi na mwana soki bolalisi na mbeto bokokuta makile bimie na zolo babuli ya minene neti bafwa papa soki nake na mwana na hôpital oui je te dis papa Fiston mwana ba professeur na hôpital abana mike ba mwana ka makila te na poto ba biloko njolandana bazo bananga madame qui est folle ezolo makile bi makatena bi makile zo makilo e babulu e bimie na zolo la bitomonya ngote to limite papa histoire ne continue ki mwana komi ba 1 an na bengi pa prophète abondela pona na Côte d'Ivoire ngalo bitana mwana banda mwana bimaka bokutia mwana bitu mwana komcha seka makile kangie bazoro bokoke na kusimba mwana papa babuli ya makila me prophète wana bina ngame uzumi tunisa pamba mobile na yebi mtabeta kenje tena mtu abi mwana wana azamusakolia mwana ka mwana ana tena yeye mtakushukisa kindokina ye mtazobe kenje tena mtu maneza kidemo papa Fisto ngabi ulubini nabi ye mutu abeta kenje tena mutu makila wana to kino hospital bakomono neti liboma bakondimate po abeta kenje tena mutu papa mwana sufra na mnini wana abina ngai fo evita ko asimbe na mutu na evita simbe na mutu ndenge nini papa le mwana yeko kusa 3 ans ndio tukabona kitoke na foyer papa na mikolo azala iko ya soki kaka ya simbi mwana na mutu papa tango toka simbi mwana na mutu 2 minutes après komona makilo neti makwa mwana mama lene kula encore mwana sa yebaki makile bi makaibo ngoma ki abititi ndi prophète ona bina mama Claire makila oye kusila kaka ti mukuru mubalo ya kutika kusimba mutu wa mwana aussi longtemps ozana mboka wana ose déplacer te akobebisa mutu abia zo bebisa mutu wa mwana po makamnyota sala ka mwana wana amona kai mwana na za musakoli amona kai abise pusela ayaka kobete na mutu papa l'air to eko na 2011 po mwana za na 2004 na 2011 azaki na 7 ans ndi to eko longwa na 2013 to eko longwa lio azaki da do azana 2004 na 2013 azaki na 9 ans papa to eko longwa lio to eko ya na mboka oyo oyibike makila ona mbala moko ekatana amen tangu tolongo mboka wana makile katana donc mwana senyaki na zolo neti na âge 9 ans tina âge 9 ans papa na vivra calvaire wana nde makila ekatana prophète alobaka na ngai mwana mtu akushuka mkosu na fandi boye le mwana komi na 14 na 14 ans na lala boye mwana na mwana kochi na chambre abimisi zungu moko ni chabokoko abi mama regarde c'est le marmite de papa buri banzungu abokoko bakalebasi wana ya mwindo sikona na vision mwana zola kisanga mama regarde j'ai trouvé le marmite de papa mama c'est le marmite de papa mama mwana zukalebasi wana akwata mwana mabela pasoli yango mwana zolota to za vérité boy ngai na zolota mwana zukalebasi na sambeta alibina mama c'est le kalebasi de papa okay c'est le kalebasi de papa na bengi prophète na bina ngana lobaka na oke mwana mutaye kushukisa yeti abina lobaka na oke mwana oyo nda kushukisa kindoki na ye abi mwana oyo mutaye kuampeshe misala nyuso za iko sala mwana oyo amona kaye abi abanda ko betenje tena mutume na abuki kalebasi na ye abi akushuka c'est ça on a koyebisa yo ya 3e ça on pose avant que 3e 3e avant que de pause yaya ozoyoka lisolo ya mama oyo azokobeta lisolo ye moko malembe toyei koyoka yango ndenge ali kobeta yaya n'importe qui akokosimbaka mwa oyo na mutu te mutu basimbaka ye na mutu te mutu moko voisin na bino moko aye ça c'est ma femme mon ami asimba mama na mutu te telema mama kosimbaka mwa na mutu te
so poto ka soni kene na ndenge pa aventure ayaya kosimba mwana mutu te kosimba mwana mutu te yebisaka bana mutu asimbaka ona mutu te ngamo okutu tata na yo ngamo okutu mama na simbaka na mutu te mutu so simba mutu ndenge nini yango to sala attention c'est pas n'importe quel pasteur o pasteur kingane kuna yaka na bondi la pona yo atio liboko na mutu no mutu apeka mutu so mutu te tala banga papa lo sala mwana na mo papa propre mwana na ye propre aotia liboko na mutu oka nta benediction to beta enti na mutu mwana makile bana zolo yo mwana na bimsara makile na zolo otala ngo eza nini yaya to fungola misu masolo oto beta ngo objectif la biso ya ngwa to fungola misu to peine bino soki okoti ndeko partager ba ona ba like vidéo ndeko like vidéo s'il vous plaît like vidéo partager vidéo oyo pe comme na bale mususu yoka siko troisième partie ya lisolo ya mama oyo suka na bisangane bani sika balanda wana na yebi nanu kindoki na yete zela avant que la wana koki kobomba ka avant que la troisième avant que la troisième tant moi na prophète lobi yamta ko sisa kindoki na yesiko suka pape suka neni papa kasi musali kufa kuna je musali kufa kuna balobi akoma kaka mitelengano lokomo ngai muna sinyaka ba papier ngam na somoni bachake video mna pesa ke mukanda zake na papier te ngam na kina mukanda ba pesa mukanda vi famille papa tangu akiko tangu azu récépissé ava ba pesa carte ena akomi ko maltraiter ngana longo na ndakuti tangu azu na préfecture balobi moi sino zalaki résident permanent obi résident permanent ya libela donc résident permanent ba considérer ka lokwa français balobi na ye avant yo oya to pesa o mukanda ndongo zo senga ifo moi sino ay enseigner abisoki moi sino enseigner te to ko pesa mukanda te de toutes les façons babile wana Sarkozy zaki na président abi de toutes les façons Sarkozy a signalé biso ko tali ko beto dai ko maltraiter ye donc yo moni a oza Afrique ko maltraiter ka basi toza na pays esclavage te to yebo zali ko fingi sur la kaka sur la pipi alumbaka sur la on connaît tout mais c'est que tu le gérer donc tango bakangaki na garde à vue aloba batino finga ka endingi nini abi na finga ka sur la kaka sur la pipi babi abo batinde na tribunal babi de tribunal ya biso biso nongo zali ko finga yo mko afuati donc tu es en danger papa na yebite so ba pese mukanda babu ko pese na yebite so ba ska pesa bana baza ba français comme azana ba lokola balongola ka garde définitive bana balongola yi donc ba papier nationalité bana ngamo na signer biloko yo so na accès moko te botuka zaki na ba nationalité bana komi mabiki bana nanga baza ba français bo pesa nga carte ya 10 ans mais lokola a signaté azana ba attestation na tenga mna ngo moyen sale loko zate OK ya misatu ya misatu na 2005 papa nazaki na Vézikile Bilien na kin hôpital babinanga eloko etomoni na nini evimbi toyebite kutu nengo tambolaka ekokai ko s'éclater le jour au lendemain pe et parce que l'on a beloko ya verre ya bololani ya kaneti na soso babi kokai ko s'éclater le jour au lendemain pour kufi na zala todo comprendre kutu nengo za ko tambola ti todo kama hôpital babenga ngo nini Vézikile Bilien OK Vézikile Bilien papa na koti na hôpital na ibisi ko yebisa yake na ngi bato baye batendo ka ndeye moko kutu surveillance contrôle ndoki yemo kwa za kote papa ba opera ngai ya zala kitatika na hôpital nga moko ba opera ngai papa opération ile kati bien 3 heures du temps ba ngai na chambre na 15 heures papa fiston ala na chambre na 15 heures l'air moko mulile koti na 19 heures nazomo na vision na couloir na nga ya chambre mobali moko atelema alati bilamba pembe kotile malati bilamba pembe sikoyo basi misatu bazoya na couloir hôpital balati maputa ya biso ya baafricain bapakoli makala nelongi baye oyo tozoya kotala clair mobala na tini bango bino boya kotala clair na niveau bino boza bandoki bino boza bandeko boya kotala moto bauti koopere bokokota na chambre te bango balobi tokokota abi bokokota te bango balobi tokokota mbongo mbala na bibolobi bokokota na zolakisa bino na mona tindela bango moto papa bakima bandoki misatana bakima na couloir bakenda wana ozomona vision boye ozomona vision to zolota na ndoto na vision papa omni vision za la kagani cholani molani tene tuma pongi moko asikiti bongo
wana nde babengaka ngo vision ndoto ezala kolali mpenza profond mais vision ezalaka neti osali neti mwa pongi ebanda boye ozomona neti filme na télévision ndenge nazali komona bongo abi seigneur oyo vision mabe boye bandoki baya kolinga bakota na chambre nango likambo nini nga nauti na opération na sonda monene na libumu papa sondo wana ezobimisa mai na makila po vesikile wana batiaki sondo mai wana ekoki kosomba misopo te mpe kobeta babiloko mosusu batiaka sonde place wana ebimisaka mai ya vere wana ya bololo po soki ezwi baorgane mosusu baorgane rebedi esili donc batiaki sondo wana ezobenda mai wana ya vere wana ezokota na kati na makila papa anga na biso seigneur jésus oza nzambe okumama papa fisto nalala mwa pongi nabosana kalero wana te tokoma 2h du matin papa nalalaki nazoyoka mutu asimbi loboko na ngai omoni loboko na yo mutu asimbi yango abeti yango nga moko na mibeti mbata na pota mizalaki lomonga te loboko na waniti bazokidi yango na mutu papa na mibetaka fumba ya mbata esika sonde ezalaki nalamuki na bi jésus papa nasala hémorragie libumu evimba na butu wana na sali sono hôpital ba infirmière ba bengi docteur abi hémorragie c'est docteur hémorragie docteur abi opération s'était bien passé qu'est-ce qui s'est passé yoko yebisa mete ke bazuli boko na ba betinga na libumu oko yebisa ngote eza makambo abundo ko yebisa mete ko kura kuta mono tilboma papa baya na butu wana balongola nga 10 litres makile vimbi na lungu 10 litres babendanga baspiranga 10 litres donc papa bazolongola libumu ezovimba bazolongola libumu donc eza lokola mai bazoremplir libumu ekomi lokola sema 9 mois papa ngamu nazalaki na hôpital efale na sala 3 jours ebike na beta 18 jours na hôpital babimisaka mai na makila babendaka mai na makila basonda mineno na bamisaka 5 abimba mais toujours comprendre que mai na makila ezouta wapi opération le kati bi qu'est-ce qui s'est passé ba médecin bazosanga bazoba nga na soye batisco leo moko na tune infirmière moko amwendo nga biloko nini bazolo nga koyebisa ngata bi bazotala soba organe lumwe bebi mai wana na makila eko position biloko na libumu bazo comprendre eloko elekaki awa te 18 jours après na ba prière makila wana eko katana baekol balanga maintenant tu es sorti d'affaire namona ka bakitsanga na échographie na scanner batala ngabi botala kani bazongo yebisanga te nde vraiment batala ka soki biloko epoli bazotala soki mitsopo biloko epolisi biloko mosusu te abi bakoyebisa yo yango te papa tozaki na pasteur na biso na église kuna na Lyon aye kotala ngana mwasi na ye oh mama Claire otango sobi mananda kwa wa okozwa visite ngabe visite papa quand mosala nzamba albi visite okotala ka visite ya nzambo bi abanje atoko stoko bi mi a nzamba ko visite okozwa visite papa fiston 2 jours après basali banini bakwa makili katana kina mai ezofimba suna bute na pemi na hôpital na kendako papa fiston ko bimana bimaki na ndako senye nalala kate fiston papa fiston banene mikuse ya mikuse bapigime batondaka soki kaka ya banjo ronfle pigime batondaka bakobendanga na makolo bakobendanga na maboko bamosusu bazoswanga bazotyanga manzaka bazobendaka bamemanga zongana moke banda tobimaki na ndako nalalaka te butumobimba bapigime batondaka na ndako bapigime pasteur asaki yo so okomi na ndako okozwa visite nakozwa visite yango sikoyo bapigime bato mikuse mokola liboso nalali namoni eloko moko boye omoni film oyo bana bazali kotala drago bunz otala film ya drago bunz mokola liboso na bima na hôpital namoni eloko wana eya abi je viens te visiter ngabi quoi ngabi tieki je suis Lucifer wana première jour na bimi na hôpital je suis Lucifer nabi je te connais pas qu'est-ce que tu étais avec moi on m'a envoyé je suis venu te visiter je suis venu voir pourquoi tous mes envoyés n'arrivent pas à t'amener c'est pour cela moi-même je suis venu achever la mission papa eloko wana ezobananga boye soki otali eloko wana lokola nyama lokola drago lokola nini papa tobanda kobunda na dragon na Lucifer wana lobi tobanda kobunda na ye na butu wana
na bandi ko adorer na bandi ko ba alléluia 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 gloire à Dieu alléluia alléluia papa nazoyemba nzembo moto bando bimanga na munoko moto bando bimanga na maboko moto batetumbi elokwa na kimi je comprends maintenant pourquoi mes envoyés ne réussissent pas tu es forte na la muki na zolota ngabi visite pro passer alabaki na ngande yangoyo papa deuxième jour ekomi banene bato mikuse bato na mikuse na mona ka baunga so mbala na lali pongi soka lali pongi banjo ronfe ba mikuse bato na ndako ba musu bazobe na makolo ba musu bazobe na maboko ba musu bazo so ngamino papa sister esali mukolo moko mibale misabi une semaine ala katana bitete na ya kufa papa okotanga komba pasteur oyo mutaidanga pasteur ado chitebi azana Saint-Eutel na benga ye ado chitebi musala nzambe na benga pasteur ado na bi pasteur ado ngana zo kufawa comme na ziko teka babilamba ba marque banini azo kusoma bilambe pa na to mesana kina ina mwasi na ye ngabi pasteur na zo kufa awa na lala kate na mona kabata mikuse bayaka ko benda nga ko swanga mino ba me mangai pasteur ado sava habito ko yana ndako prière passer ayat baya 11 personnes ayana évangéliste ayana ba intercesseur papa to banda prière na ndako prière na yeko mona na 4h to komi 4h du matin na yeko mona mobala la tibilamba pembe azozo batami kusa azobo kabango libana na fenêtre azobo kamoko batami mikusa batonda kindako bazobo kabango na fenêtre bazoba ti basine nana obo kabango mobile moko abala tibilamba pembe peut-être ange de Dieu pour ça batinda ki intervention bazobo kabata mikusa wana nyoso pembe batonda mikusa batonda kinda bazobo kabango libanda na bisi passer ado na bile tozo prier na sala na kanga miso na zomo na vision mobile alaji bilamba pembe azobo kabata mikusa libanda passer ado alobi mama Claire komi sanzambe hôpital yo kota ko hôpital ozaki mutobi matobi mebembe alwi ozalaki mutobi mebembe onko bima mobimba te papa likamba loba na ngai ngwana mais akotela nga na détail te je suis sûr kayebaki na ye mais ngai kokotela nga na détail te tant to komi 5h du matin to sali prière na pamboli bango bakeyi papa nde na komaki kolala mais mwana ya mwasa continuaki komona biloko mwana wa mwasa kolata sapatu boye muselenge te na kati zolingeswa mwana zoki mama lelezar veut me piquer mwana mkonzu na kangie suki mwana valala Dorcas nabi Dorcas ikia je vais t'attacher au bamesha volala papa fiston arenye oya libumu pembe ona nakati ya mtu amona nakati ya suki arenye ya muneno ya mwindi wana libumu pembe na mtu ya mwana ngabi nzambe na bwa ngabi arenye uti wape koti na mtu wa mwana ngabi za arenye zakana poazo suki bomaki iswaki na pongi mwana ngaki akufa na pongi yokata kana bango za arenye te ose trompo mwana kibiente oza arenye ngabi boniko ngabi arenye te ngabi za arenye des jours après oza laki arenye na ngeka obangisa yote yango na ngaka oyeba teke za arenye yoka niveau kana niveau ekomaki papa bokovanda boye tozaki na région induction moni barégion ezalaka baplate wana bapelisa yango foti ya contact ya loboko ya électrique oti loboko nde mili ozoyebi yango te papa fiston tozalaki soki tolali région wana tellement bademo wana soki baye na ndako bazopelisa région wana bango moko je te dis la vérité oka région tu ngabi bapelisi région bademo tellement oppression bademo ozopolisa région je peux ça réchaud oui donc ils allaient passer papa voilà yaya nasa kabino losambwe futaka yaya losambwe polaka te o pasteur Ado na Saint-Étienne nzamba pambola yo Ado Chitembi nzamba pambola yo ba oya nzambe bazali yaya toki histoire commentaire ku tezali mingi te histoire mama Betty ezali lokola témoignage toyaka na masolo pona kopene bino yo ete yo na kobakelanga mingi te prochainement bokomona comment est-ce que histoire mama lokota bague magique bande kwa Lyon miko tozona bino masolo na France
mutaloti na bague magique suite dans la nini yango bokoyoka prochainement. Bon s'abonner massivement, bon partager lisolo ndeko, lisolo o peut être édifié et ko édifié ndeko moko songolo et sikamoko pakala. Merci na sponsor officiel la chaîne Oyo, Mama Charlotte Kaputu, la dame de fer, la bière de vos enfants. Merci na coordonnatrice de la chaîne Oyo, Mama Rina Umbi, la femme à la taille d'une tige spaghetti, ni courbure, ni virage. On vous retrouve prochainement. Prochainement avec un autre numéro de l'émission Radio Locolé Masolo. D'ici là, portez-vous bien, bandeko. Santé de fer à tous. Chap chap et tchara. Dans le cadre de soutenir la vision du chef de l'État dans les domaines de l'éducation, Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, facilite à vos enfants de devenir étudiants en Afrique du Sud, dans l'école de l'aviation, apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire, apprendre à piloter l'avion de chasse, apprendre à piloter l'hélicoptère commercial ou de chasse, mais aussi apprendre à réparer les avions commerciaux ou militaires, des hélicoptères militaires ou de chasse en Afrique du Sud. Bandeko, yo mutolingi mwanona koma, pilote, commercial to militaire. Avantage yango yo. Obengi na numéro oyo ya Mama Charlotte. Ako guide bino. Ndenge nini mwana na yo ako sa la classe ya pilotage. Alors, avantage nyonso hébergement, minerval. Olingi mwana na yo ayeba ko bongisa ba moteur ba avion. Benga Mama Charlotte na Afrique du Sud. Madame Charlotte Kaputu et ses collaborateurs mettent un hangar plein d'avions à la disposition de vos enfants qui viendront apprendre ici en Afrique du Sud. Voler à l'espace sud-africain, devenir un grand pilote commercial ou militaire. Contactez Madame Charlotte Kaputu. Devenir pilote d'un avion commercial ou de chasse n'exige pas un diplôme d'État. Un certificat d'études primaires suffit pour apprendre à piloter l'avion commercial ou militaire. Les appartements confort pour accueillir vos enfants lors de leur séjour ici en Afrique du Sud. Piscine, salle de bain, salle à manger, cuisine, lavabo, tout pour accueillir vos enfants. I stayed here from 1 year ago. People coming from Congo, you're very welcome to come here in South Africa. It's a Mama Charlotte space, very beautiful accommodation. They take very good care of us. Bino batu boyebi anglais te, alobi boye. Grâce à Mama Charlotte, lelo yo ba Tanzanien bazo yekola avion, baza mi balé, mwasi na mobali. Et bon bino na Congo. Ozo zela nini? Pour tout contact, appelez-nous au plus 27 82 32 45 522 ou encore contactez Radio Locolé Télévision au plus 27 61 88 58 455. Papa, maman, mwana noya koyekola kopusa avion militaire pe commercial, hélicoptère militaire pe commercial, kaka na certificat d'études primaires. Et bongo yozanga, hâtez-vous car les places sont limitées. Mama Charlotte Kaputu, la femme de fer, tokumisa yo ndenge nini. Merci pour l'opportunité, maman.